Mwana atamboli mabe na eglise bakundi yeko kamwa na masina quartier de Pal Tosu wazaki kuna. Bakule rouge kosa na angona bakini oye bandeko po oye zaliko betama awa na kati ya eglise Kintwa Dintuka Kongo Mpeve za Bangunza na avenue Mai Ndombe quartier de K15 na komina masina. Eglise ya bitoko ezande somo. Bote la biloko tokuti na kati ya eglise oyo. Ya yoyo azotriye diamba po akotza zage. Sire certain milangi nyonso otomone awa bakisi wa mayi weza na kati ba tokisa tokisa ngona diamba ilongo po na deliverance ya batu esala makitoko. Bota la nzete ya bangi oyo basi balona. Bota la pe nyau na bango. Deja yese ilangwa ki diamba sire certain. Bosa kanaka. Likama kokamwa bota la mwa noyo. Bakundiye depuis minuiti 9h po na deliverance. Lokola batu ya quartier. Baibi ke ezali eglise te kasi ezali nda kwa bitoko ya ba escro ba bengi la police boka lokole ya numero 1 ya eglise oyo na kombo ya Saint Esprit kokamwa ngana za polimo tokule benyo na ala société katika tosika ke boepo tamsa ko lo ba asu ba to asu ezali lokwa pinsa mo tokusa ke mutu bizo to ba ke te mama na ba kana na tata na ye batike biso ye mwana ba za ndoki ezali bota na famille na ye bon ezali kwa Mama bourgmestre ya commune Masina biloko ya boye ya Sony ezali kokoti sa pasi pema wana komi na yo elongwa noki noki po ete eglise ya nkolo yawe ekoki kozala boyete en tout cas tolérance zéro ekota pe kotya ba eglise po ba escro babatami na poso e basali ya nzambe. Kokamwe tala oya boye ete ya bino bote yami. Do ta kwetela.